Nzambe na lola, papa to pamboli kombono, to kumisi kombo na yo. Et komi moment, papa otozo partager parole na yo. Papa kumisa kombo na yo, et kumisama. Partage lelo, olibomo santo akamba biso, asunga biso. Nguya satana to bebisango, na makilano, na kombo na Yesu, au nom de Jésus. Papa, mome koki, kumisa kombo na yo, et kumisama, na kombo a Christo Jésus, mo kontipe mo biksi tolobi. Amen. Amen. Bana nzambe lelo, tozo partager, thème na biso ezali ata. Thème na biso ezali mon ata. Ata eza mot moko, ezali mot grec. Na français, ça na français, ba benyango péché. Tozo partager na livre il y a 1 Jean chapitre 3 versets 4 à 5. Genèse chapitre 3 versets 4 à 5. Tozo parler si ata. Ata est un mot grec. Oyo eso signifie biso na hébreu comme péché. Mais ata, ça signifie manque de cible. C'est faire une... Pardon, manque de cible. Le mot ata, manque de cible. C'est faire un faux pas. Manque de but. Moutoua sali les sous-mazas la a manqué bit na ye. A manqué bit na ye. A manqué cible na ye. A manqué loko moko moutoua sali péché. C'est pour cela que ata, c'est notre thème. Ata, c'est un mot grec. En hébreu, ça signifie comme un péché. Les péchés, ayez pour nabiso banananzambe. Parce que ayez pour na ba religieux. Parce que les religieux, Christ n'a pas articulé sur la religion. Mais articulé sur parole. Dans la carte ya parole, nde toko yeba ke loi eza na carte ya Bible, mibeko eza na carte ya Bible. Dans la carte na parole, Christ article biso. Parce que Christ article biso ni les religions. Les religions, ezali biloko bato, ce sont ba crier, ba moupe, ba kimbangui, c'est toutes les églises, ce sont les religions. Donc si on a une carte de religion comme on a musulman on a église catholique bah ça la religion na ba la moderne on débat la moderne on débat ça ce sont des religions mais la parole Christ article sur la carte de parole nde est-ce qu'on a loi na loi wana nde mutu soki a raté bit na ye bit ya mutu ezapo mutu akota na bokonza likolo mais bit ya satana ezapo mutu face la lisumu mutu asa la volonté ya nzambe te mutu a raté bit na ye ke na yaki na mokili na défendre nzambe na sala volonté en nzambe donc bit na yo satan a manqué ce yango pour sali péché comme ce qui total na livre à 1 Jean na livre à 1 Jean chapitre 3 verset 4 ya banzo ko tanga ngo pona ko wela to na tanga muke soko tangi bit ya Adam na Eva basanga ki bit na bango oyo mission na bango basaki na kati na jardin d'Éden ba manka ki bit na bango c'est pour cela yo mutoza pona ko wela tanga okotanga ngo na livre ya il y a Genèse chapitre 3, 4 à 5. Bible ils ont parlé biso manque ya bit ya Adam et Eve. Barata ki bit na bango. Bitso ya bango, barata ki loko bango, nzambe miso atina barate ango. C'est pour cela mon ata, le péché, c'est une désobéissance à Dieu et à sa parole. C'est pour cela que Christ article la biso parole, article la biso religion te. Muto déjà ça na ata, na kati na bomo ine péché, et ça na kati bomo aza muto aza désobéissance. Na religion te mais na parole ya nzambe, au d'obéir. Donc maloba ya nzambe, mibeko ya nzambe, ba loi ya nzambe, au buki yango. C'est pour cela il y a des mots entre armartia et ata. Okoloba, amartia c'est quoi? Amartia c'est momoko, ça s'écrit H-A-M-M-A-T-I-A. Amartia et ata. Donc c'est une deux mots grecs. Oyo ils ont composé que mutu azo raté cible nae. Mutu azo raté cible nae. Mutu azo sala erreur moko boye. Aza na défiance na kati na ye.
Donc, tant que muto déjà salaire na kati na ye, okope ko perdre libala na yo, okope perdre des chances na yo, okope ko perdre musala na yo parce que tu avais fait une péché, comme tu avais fait une erreur. Au salaire que erreur moko boye. Tant que yo sali erreur, okope ko perdre nyonso, ndenge Bible ezotalisa biso na livre Genèse chapitre 3 verset 4, l'erreur même au Bible, soto lobi to tanga na livre Genèse. Pour na kowe la moitango na Genèse chapitre 3. Bible lobi nini soto lobi na verset 3 chapitre 3 jusqu'à 4 mais quand au fruit de l'arbre qui est au milieu des jardins de Dieu a dit au milieu des jardins pardon Dieu dit vous ne mangerez point et vous ne toucherez point de peur que vous ne mourrez. Verset 4. Alors le serpent dit à la femme, vous ne mourrez point. Verset 5. Trop continuer le verset 5. Mais Dieu sait que les jours où vous mangerez et vos yeux, ouvriront et que vous serez comme des dieux connaissant les biens et les mal. Basala ki erreur moko parce que basala ki na parole. Basala ki na kati ya parole, ba ki parole en Nzambe. Mais basala ki une erreur moko comme une péché basala ki et memi ba on a désobéissance na kati ya désobéissance, mutu passe ye na kati na ye. Minyoko ye na kati ya bo moyen na ye. C'est pour cela que péché et c'est loko e bung sarabiso bit, e bung si bit na yo. Bit no yaki na kati na mukilo ko sala nit. Oyaki ko vivre na kati na mukilo za na bit. Même na kati ya libala no za na bit. Na musala na ozo sala oza na bit. Ke ndenge na za na kati ya ndako ya libala oyo. Neba kolenge na mobali na nga. Na za na parole. Neba koyeba ndeni ko vivre na bana na ndaku. Na za na bit moko. Na za na mibeko moko na kati ya ndaku. To za na balua moko nga na mobali na nga na bana na nga. Ba yebi keso na sale loko mama koko silika. Papa koko silika. Mobali na nga yebi keso na sale loko. Donc na ndaku na biso to vivaka na lua moko. To vivaka na bit moko. Mais tango osali o désobéissance. Na ba mibeko moko ya entre ya muku. Ube na kati ya ndaku. Et bébé saka libale, bébé saka nyonso. C'est pour cela que l'amour, il y a jardin d'Éden. Bangota basaki na kata jardin d'Éden, Adam et Eva, basaki na bit. Basaki na parole. Oh, nzamba yebisaki bango. Boko ko manger l'autre côté, boko ko sali l'autre côté. Mutu tangu abungaka, salaka désobéissance na kata bo moyena ye, mutu apengwaka. Mutu tangu mususu alataka makanisa ye moko. Tangu osana kati na osana parole. Mi pepe koko yela, makama mabeko yela yo. Mais yebaka ki ngamona na nzambe soki na sali loko eza péché. Soki na lobi mabe eza péché, pas contrôler la mutu. Au conseil osiliki, au lobi bo pona nini parce que il y a des 7 crimes de péché où les akana kati ya mutu. Oh mutu akoko sala ngote. Mais mutu ayebi yango, kendo lukambo moza no paresseux. Paresseux eza numéro 1 oyo ya péché mutu asalaka. Oza paresseux ovanda na yo koko lukambo ngote ovanda, c'est une péché na kata bo moya mutu. Les 7 sortes il y a péché mortel. Oyo ezaka na kati ya mutu. Mutu aza paresseux. Akoka ko luka mbongo te. Mutu ndenge tanga luka mbongo ta koma ko envier batu. Akoma ko juger batu. Akoma ko contrôler ba vie ya batu. Parce que c'était paresseux. Paresseux c'était une péché. Donc si vous avez paresseux ko luka mbongo te, okoka ko sala boyete c'est une péché na bomo ya mutu, mon paresseux. L'orgueil c'est une péché. Bakoko te yo mwa bako biso ya mama osiliki kande koti kati na yo olingo laksaka yo muto mbongo olingo laksa yo muto saka na saka kitoko olingo laksa yo muto lata kitoko olingo laksa batu yo muto za mayele olingo laksa batu yo muto zaka otambola na caralix olingo laksa batu yo muto za la française olingo laksa batu yo muto sombanda kwa cher c'est une orgueil mwana na nzamba vaka na simplicité tant orgueil eza na kati na yo yebaka ke otambola na péché biloko wana ekoki ko empêcher yo okende na bit na yo ya royaume nzambe. Osambelaka mais orgueil ezakati na yo. Oza orgueillé, pasteur orgueillé, frère orgueillé, prophète orgueillé. Tant que oza mwana na nzambe quelque chose à pasteur, prophète, évangéliste, ou évêque, n'importe quelle fonction nyonso, oyo batu balataka. Yebaka moso oza na kati na makambo wana ozali, oza na kati ya orgueil, eza une péché yo portaka ngo. Orgueillé. Mais, au banga nzambo jenaka, au prêchaka, mais na kati no za na orgueil, yeba ke na portaka péché moko boy. Et koki ko ratisse yo biti na yo, ya royaume ya nzambe parce que c'est une péché.
donc mutu fo longolaka orgueil lolendo ovandaka na mobali no na kati ya ndako ovandaka na mwasi no na kati ya ndako tanto okoka mpe koyede mwasi na yo te emsusu lelo emsusu femme aza par mwasi pa lembi lelo emsusu nabongisa ta ndako nabongisele bilamba yo orgueille nga na kobongisele ndako te nga na kobongisela mwasi na nga bilamba te orgueille mwasi fa bangako kaka mais bovivaka na couple ya yo Adam na Eva parce que mwasi aza Eve na yo mobali aza Adam na yo mais tanto maltraitaka mobali no na kati ya ndako eza malamu te c'est une péché signe ya orgueil mwana nzambe avivaka na simplicité tozosambela tozoluka nzambe epambola biso mais na kati no vivaka na orgueil okoka koyede ata mwasi no na kati ya ndako te okoka koyede ata mobali no na kati ya ndako te c'est une péché orgueil so na mikitisami liboso ya mobali oyo amona neti na lela ye yozolakisa peteke ngai naza soki akokende akende mama moko mwasi moko bo orgueillese mwasi moko atonda orgueillese lolendo amikitisamaka te liboso ya mobali ke nasali mpe mobali nanga mabe papa limbisa azomona ngo neti ke soki nafukami mobali akobondelanga oza na péché ata okosambelaka nzambe yebaka orgueillese eza na kati na yo eza lisumu monene ekeratisa obiti no biti no eza nini bokonzi ya likolo fo kota yango oyeba nakomikitisa te nakitisama liboso na epo ani po amona na lela ye po amona na lingaka ye ya omoni mabala mingi ezomikufa makambo mingi ezobeba parce que na cause ya lolendo orgueil l'orgueil eza eloko oyo péché diable akrea eza na kati na mutu mpo mutu arate bit ya mutu ezali biso nyonso oyo tolingi nzambe mpo tokɔta na bokonzi na ye bokonzi ya likolo mais eloko eza koampeshe biso masumu le péché. Péché n'est pas pour empêcher biso. Au côté bonga na finga kateme na zoye biso mwana na nzambe. Na zoye biso mama. Soko zana kati ya makamboyo. Oyebi ke nga zaka paresse na kenda ke église. Mais ozaka paresse yeba ke mon paresse. Tango zana kati nango c'est une oza péché. Oyeba ke za lisumu na kati na yo frère, sœur. Nzamba lingaka mutu asa courageuse. Tango za courage ozo telemo zo kendo ko luka mbongo ere koki fona kendo sambela ere koki fona kendo kombe église ere koki fona kendo luka mbongo parce que na ndiana ko kende na ko luka na sala bona ko sa famille c'est ça nzamba luka ba courage c'est pour ça que bible bike bo konza nzamba za pona ba violent bitumba te ba violent bato bazo telema akende ko bunda akende ko luka ndenge bible bimuto ko liana motoki nao mais yo za ka paresse o luka kato vanda ozotalaka yo ba kabela kayo yo ba pesa ko za péché. Tangu yo oyebike luka makambo ya nzambe ovivaka na orgueil ovivaka na lolendo yebaka orgueil eza péché na kati ya mutu mwana nzambe fa vivre na simplicité na ndako no za na simplicité liboso mwasi no liboso mobali no mikitisa mwasi kitisama liboso mobali no kaka mobali nzambe apesi yo ye wana ozana ye mikitisama aza Adana yo aza Eva na yo mais soko ozo vivre na kati ya couple na lolendo na orgueil komikitisama te yebaka ngo eza péché na kati ya bomoya mutu. Gourmandisme. Mutu moko alingi kaka ye papa baye biloko ka ye moko falia atonda akabaka te apesaka mutu talingi ka ye fasisa biloko wana ye moko c'est une péché yebaka ngo eza lisumu na kati ya bomoi na yo mwana nzambe fa ba ko diviser ko partager parce que ko partager ko kaba eza biloko oyo zoluka okaba osunga po lipambolia na kata bomoi na yo eza na biti na biso bolamu nde mute ko limbisa masumu na biso bolamu yango nde ko mene biso na biti na biso to kota bokonza likolo amen amen yo mwasi mobimba mobali mboka barate so monika bato baye nga lingaka mingi nalingaka mingi makoso nalingaka mingi kwanga nalingaka mingi makayabu okomona ye wana tala jele biloko wana oyebi na poko nga na kolia nga na kozala boya jele mbwa gourmandisme yo bapesa bato makayabu te bapesa bato mbisa mai te bapesa bato te yo kakolia soki yo sisa betu makofe yo ndako na nga boye ntango yo oza frère oza sœur oza na kati ya makambo wana opartageaka te oza na gourmandisme yo kaka yo moko lia mosusu alia tokaba te opartage te eza mo péché. Yango moni ba péché mingi elati biso eza ba comportement biloko miso tozo eba te tozo mona kaka péché ya bien oyo ezaka kati na biso ekanga biso toyebi kaka ba lien familial biloko nde toyebi mais toyebi te il y a des péchés au biso pe tozo sala ekoki ko manquer biso biti na biso eza ndenge nini ata tokosala nyonso na mokili mais biti na biso ezali tokende bokonzi ya likolo mais satana ayeli biso biloko oyo ozala paresse okoma orgueilleux
C'est pour cela que mon pasteur, même serviteur en jambe. Soit comme orgueilleux, il y a que yeso sa kinane kala. Yeso tazo salawana, yemoka yebina jambe nae. Nzamba salaka jamais na ba orgueilleux. Au mon pasteur orgueilleux, Bible ne mon ba simbelier, sakini ba simbelier. Donc loko tikeli ba simbelier kaka, sous-vêtement ba simbelier na pantalon nae. Et loko tikeli kaya wan nyonso ba simbela kaya. Ba kumba ye wana ba zolande loko la garde corps. Mais Christ tango za ko marcher na ba yekoli. Oko identifier te Christ ye, au milieu ba yekoli nae. La difficulté que Christ y a simplicité. Mais lilo, biso nyonso, bananzabe, orgueil, lolendo. Ce qui est au béni, pasteur aime son frère. Ngana sa frérité, ngana sa pasteur. Ce qui est au béni évangéliste, oh frère, ngana sa frérité, ngana sa évangéliste. Ce qui est au béni prophète, frère, non, ngana sa frérité, ngana sa prophète. Au béni évêque, frère, oh non, ngana sa frérité, ngana sa évêque. L'orgueil, il y a combo, Boba Monaye, il y a un prophète, il y a un évêque, il y a un docteur. Ce sont des noms. Mais nous sommes des frères en Christ. Nous sommes des sœurs en Christ. Amen, hein? Amen. Amen. Oza sœurs, oza frères na kati en Christ. Mais tant biloko na orgueil, ça na kati na yo, biloko na kati na yo, et ça péché, et ko zang sa yo bit. Et ça zang so bit. Libala ozanango ekoleka mais eloko ozana bit bokonza likolo mais na bokonza likolo Satan ayebika kokota bokonza wana te ayekosalela biso to péché to bunga to liambuma to pengwa to sala mabe to lakisa ba mauvais comportement ba mauvais bizali pour to manquer bit na biso. C'est pour cela que dans le notre thème c'est ata c'est un mot grec na qui est brindik ba tolbi que ça péché. Péché n'est pas ça que biso bit to pambo ma bit to bonga parce que to so péché o tuna na sala société na tika kindumba ngana sala kaboy mais oza orgueilleuse moi si moko orgueilleuse avuka ka mobali na kati ya ndako mobala lenga kaye oza na lisumu okota lola te lisumu kaka bato yebi kaka te po azaka ekobo po azaka na comportement boye non. Vrai lisumu yango nazo ebiso biloko ekangaka biso oza paressé oza orgueilleux oza gourmandisme biloko wana tango ebi ko partager te ko kabate yo lingi kaka yo moko batu te bakolia boye ba na ndako no bombi biloko zila bango bakende ebi ko pambwa mate ebi ndeni ba partager te ozo trop gourmand nyonso ezala yo oko manquer bit na yo oza na péché. L'ixir. Et ça, c'est mon qu'on a kati na péché. L'exir. Et ça, qu'on mène mon kati à plaisir charnel. Manque à état d'esprit. Oye, c'est par ramuta salamalamu. Moutakoko salamalamu te. Pardon. Donc, l'exir, c'est l'exir, ezali. Faire des plaisirs charnels. C'est ça, parce qu'on a mélangé la 5e et la 4e. L'exir, ezali, manque, où il peut se ramener plaisir charnel. Mouli, momo, kozaka na baposa moko anzoto. Ovanda kananda kuna otolika okini kotambula, odenda ba mona yo. Ovanda te, dikamunyo soyo zalaka wana. Okomona posa nzoto kokende kolinga makama mabe ezali sumu plaisir charnel oliba sentiment nzoto oliba sentiment mokili eza péché makambo nyonso yo lingi kaka bamona yo. C'est pour ça na rotuna po nini bato mutu so ayeka poto sika omone ye wana il faut que na château rouge atambulaka aluka sika donc mutu mo lingi ba plaisir il faut aluka pa mo ba telema ba mona ye akenda château rouge ba mona ye ba manka ba plaisir moko et misa so luke pa mo ka yebana nde congolais lingi fa yebana mbongo ya ko kangisa ta lobby asomba ta mabele mbongo azo kangisa akono pesa fera yemba ye apesa fali yemba ye plaisir charnel so ba yembi esaini ba yemba ye ba ba kufa tanto atike lorote mais yo po zo no mayele te yo po zaka na ba plaisir wana. Plaisir moko bozo ta la tête lulu no muta moi moi tête lulu no mobali moi tête ke ne ka bobi manaye mais awa misusu na poto tika mobali emsu awo tika mwasi plaisir mo charnel okomo tindela no mobali mo boya tête mbongo okomo tindela no mutu moko na mbongo plaisir moko ya yo moko tu osala la femme de chambre
Tantôt musala yo sala ko ganara moi 1000 moi quelqu'un lo bomba mais ozwa mutu moko a charge plaisir mo boy otindela ke bambongo otindela ke bilambo boma libala na yo plaisir moko charnel okoma otindela bambongo kwa kangako muta passer moi na télé mon que ah libanga wana na yo ka kinga ite ba plaisir moko donc muta leka ka lobaki abwaki yo sepeli na yo ki na libanga wana okwa ka kinga plaisir charnel eza péché. Oyo kape mwana nzamba zo sala émission mais soka kwa ki passer ingani te boye passer abi mende no saki émission no kwa kingate donc yo na muto kwa ki passer wana na yo muto kwa ki faire wana te tant boza na kati ya nzambe bino mi balé boza na kati ya péché boza na kati ya luxure lisir c'est une péché na kati ya mutu yo chrétien soko za na makambo no lingaka ata kuto émission chrétienne mo ka muto sala émission azobwaka ka ba pasteur azobwaka ka ba église aibi na suka na ngonde babwaka ki wana mkosu bakuta ba pese boy na yo quelque chose à pasteur oza sœur oza frère osala ka ba mission poto za ba chrétien bwaka ka batu oza na ba plaisir moko charnel yebaka yango eza péché muto koko bwaka ka na vino za Jésus ko parla ka Jésus sokozaka ko bwaka ka ndenge ni na sala mission mo nzambe pambula mama nani pamuna zo bwaka ye tango na zo bwaka na zo sala plaisir charnel. Donc ça péché na kati nanga il faut na boaka nzamba pambula ba onyoto bandima Yesu amen amen na ko boaka kate pour na bina frère moko sœur moto coopérer ne bien na boaka ka ina zo sala plaisir charnel eza lisumu na ngamu tuno sala ngo na yo polinga ngo yeba ngo pesa lisumu oza na péché biloko na nemte manquer c'est biso bit ndenge na biso ke na livre à Genèse chapitre 3 Adam et Eva mankaki bit na bango à cause ya plaisir ya mbuma plaisir moko bazalaki na parole batiklaki bango parole wana bayebaki yango parole ezaki lokwa mibeko mais ba mankaki bit c'est pour ça que na biso mo ata ezali eloko moko manque de cible faire un faux pas manque de but o manquer bit na yo oyebite ko yakana mukili fona sambela fona luka bokonza likolo manquer bit opesi totalement na makama mabe alo zonga e pa nzambe o manquer bit na yo mutazonga ka il faut zonga ka même obungi même na kati ndako libalo salaire moko boy vandisa mwasi no ba mama limbisanga mwasi nzamba pesa yo mubali nzamba pesa yo bit le zali bozala ti mukona suka bokoma koko bosimba nzete mais o manquer bit comportement mabe na mubali ba réponse à mabe na mwasi ou raté bit no libale kofi c'est fini na libale za na bit tozana mukili tozana bit na musala ozana bit na zo sala po na kangisa mbongo lobi na aider famille nanga na futa loyer ozana bit ozo sambela ozana bit na zo sambela po mukola suka na comporter bien po na kota na royaume nzambe tozana mukili tozana bit soko raté cible soko raté bit na yo et c'est fini. L'avarice. Tant yo ameba na nzambe musique ezo déranger. Amen. L'avarice, c'est l'état d'esprit qui consistait à ne pas vouloir se séparer de ses biens et la richesse. Mutu mo azo ko séparer te azana katama eza péché. Okoko ko séparer ne loko moko te. Okoko ko séparer ne loko moko te boye kangayo. Okoko ko séparer na mabe moko te, okoko séparer na ba pona eloko moko boye na richesse mo bilongo okoko séparer na ngote. Ah tranga na tika likamboyo. Ah nanda su nzela nzambo. Ba mona nga pe lobby. Na koma pe ko loba nzambo. Okoko séparer na mabe te. Eza lisumu. Okoko ko séparer na cigarette te. Okoko ko séparer na diamba te. Même quand on se nzoto zoko séparer dans ngote s'appelle lisumu. Même ko tongo yo tango ko séparer dans ngote ça lisumu. Ko ina eza lisumu. Ozo sambele mozo ne loko mo ina rabato lingate muninga bonga. O lingate muninga za lever. Okoka ko séparer dans ngote oza jalouse. Muninga la titala zo de no monotala laksaka nini. Etali yo adenda na ye tata sufraka de lo zo de na ponza mapambula yo nini. Yo ko mutema ba laksaka nini. Oza na loko wana eza péché na kati na yo. La colère. Kanda pezaka lisumu. Osala no lisumu te. O ngana tike kobo, ngana sina bala na ngana banda boye. Mais tant kanda, satana ko chaka kanda na kati. O kuma colère. Moi c'est moko colérique. Mobali moko colérique. Eza
péché et qu'on manque ça au beat na yo ou qu'on raté beat à cause de ça c'est ce bien instrument Satan ko tchaka na kati ya mutu atie na kati na yo za la colérique frère colérique pasteur colérique maman pasteur colérique mobali na ndako colérique moi si na ndako colérique tango za na kati loko wana il faut luka moyen ou se séparer nango parce que c'est loko péché diable tchaka na kati na biso même ngana zaki na loko wana nzambe ko ya salanga grâce kitaka parce que Satan a yo au moins que tu ensemble la loko mukanda mutuka seli lu munu siliki c'est ce biloko esprit diable a ko tisakati no evanda na kati no parce que ce que evanda na kati no e kozangi so beat na ngai zanini nzambe asalanga grâce pona kota na bokonza likolo mais si ko so biloko eza na kati nango na za paresse na ko luka mbongo te na za orgueil na za gourmandise na za luxure na za l'avarice naza colérique biloko wana eko empêcher bit nanga po ete nakende na bokonza nzambe eko empêcher nga okomona muninga pengi yo okomona ndenge nini non toyeba biloko mosusu yo ozaka na kati ya kosilika na makambo ebele okofanda bandu bandeki komba mutu obandeki komba mutu okoko se séparer nango te mpo na nini parce que nazonga na mwa nsima na l'avarice c'est plus important. Toi, la sixième, c'est la colère. Parce que la septième, c'est notre quotidien. Mais toi, la sixième, la cinquième, c'est l'avarice. Il faut tout séparer. Mouninga bana benga ko kombo mutu, ko tonga, yo frère, ngana lingi nzambe, na sambe la kanzambe, mais o lingi ba kombo batu, o lingi ko tonga, o lingi ko jije batu, o zana makaba mabe, surtout les plus importants na biso, ba to zo luka biti poto ko tana bakati ba konzeli kolo, to luka nanu moyen to se séparer na babiloko wana. Est-ce que passer tant na yo vanda so komoni moyen de talata obe uzape so ko tangi bible moment otanga bible était chaque chose à son temps otalata na banini lo comme se collection mais o zo temps o ben tele donc mutu yo ka bimarate abimara na ndako nete mais makambezo le ka mutu linya sa yebi na ba téléphone so ka benga tele yebi ke so na benga tele ko yo ka makambeleka so na benga mtapato ya rakoto na benga ye so na benga donc mutu moko kwa sambelaka. Mais ayebi makambu to ele kaka na kati église na bango ayebi tout ye muta informa ka pasteur ye muta informa maman pasteur ke bo moni seko na komo za la mingi na pasteur alate loko wana so amoni ka mutu bazo solo la bien o mona ndu kantina mutu ba de seke ba bimaka frère wana na seko na ba ko solo la bien te makangu na ye ba bimaka banando mutu moko azana kati la avarice il faut ko longwa nango ko se séparer nango ko kanisela muninga mabe ko yokela muninga mutema mabe kaka yo bonga muninga bonga te ndenge tangu na yaka poto sika muninga moto osana na ye aye bwa ninga la sanga bilamba baninga bino la kisanga ne pa ba peshaka ameminga na monde achafaudage lokola naza paresse te parce que paresse eza lisumu na linga boulot na bandi boulot tangu na bandi maniti boye pas na mati na maniti baso futanga 65 ba futanga 55 euros poto pas sikoye promité les censés na jouer à la 55 par mois na bimatela ba 1000 et quelques eza promité pour na mati siko funa na comment ba ndako futanga siko ba 65 liko nango na komi siko aide monter na comment tana ba 75 moninga wana tali ya zalaki monter ya zarozo 90 muto kanga na meke na musala yebi musala lelo matini kola komi aide nene to kokana akobisa muto na bi non atazo sala ndengo wana bafuta ka kaka 55 euros muta soki no loba nini muninga na yo camarade na yo tala ki mutema mabe muta soko ko séparer na ngota za na kati na mutema mabe muninga na pa ayebisa nga bina mutu na mema ki yo na bulo ami c'est comme que le mutema mabe alingi teke yo o mataba nini talaka rape ye aza muto to sala kana ye omoni zalana no bolikamte na futa taba bas oto kaka 60 o futa nga 60 ndeni o tala pele ba l'époque ye fo luko futa tani ni boye o sala boye o kono sa me mutu o ya zo boya yo ba matiselo ton frère pona kotala yo mwana nzambe so ozana eloko na ya haine omoni muninga zo mato komo yokela ye jaloux il faut se séparer nango tika muninga évoluer akoma nani mutu na chance na ye biso nyoso toza ndenge moko te biso ba kozala lever akopambwa ba mususa kokoma bo mususa kozala boy biso nyoso na mokitoko kala makate mais tango zo sambela o yebi parole nzambe so kozana makamala ko yokela muninga haine muninga matate muninga yeba te oyebi mwa likamu mo circuit mo ofungola muninga te soki na fungoli ye non mama lo mwana eloko wana ezali sumu salaka bolamu ne muteke memona bokonza likolo to se séparer salaka malamu nde mutu eko memona bokonza likolo
Ça, c'est la 5e. L'avarice. La 6e, tu parlais, la colère. Kanda. Kosilika. Yomoka komuno. Zo betaka bana pamba pamba. Bana nanda ko betaka bango. Mwana salaka boy. Non. Benga mwana. Bende li to. 26 soya. Mwana loko soko selo sali boyete. Mais biloko na tango biso ke bana nzambe to. Kosilika. Teo bango. Tango nzamba azote biso nyonso. Pote ba loko wana. Satana mutalo na kati na biso poto to manquer bit to za na colère. To péché. Po ete bit na biso bokonza likolo. Moyen to ko tango ko zate po biloko na mutu eko empêcher biso. Colère. Colérique. Ozosana muningo opesi réponse malamu te so opesi yo muna kaka otomboki c'est so biloko moya empêcher bato et ko empêcher on habite na yo eza lisumu. La 7e, l'envie. L'envie est eloko nini? Le péché de la concupiscence. La tristesse. Et menaramutu eza mot latin. L'envie. Eza mot latin. Eza koloba ke nini ke c'est la tristesse. Et menaramutu na kati ya tristesse. Et menaramutu na kati ya possession. Mona mutazala kaka mawa. Mutazala kaka mawa. Mona mutasambela koti prière azaki mawa. Sisi mawa. Dans la salle d'esprit mo boy la taille ya mawa azala ka souci aondi mateke lobi ndenga zana nzamba ko pambula ye aondi mateke lobi nzaka ko bonga akondi mateke lobi nzamba ko lever aondi mateke lobi pe nzambe pa ko pesa ta lobi ba mapasa aondi mateke lobi pe akokoma na permis akondi mateke lobi pa ko somba kamia vite ya sika ya zala ka mawa tristesse l'envie eza péché tango yo zala ka mawa tokumisa nzambe ozosemba no nzambe na mawa yembe na nzambe na mawa okofanda na ndako na mawa okokende musala na mawa okozonga na mawa tangu yo soko yebo sala lisumu te mawa elata yo yeba ngo keza lisumu péché. Donc il faut longwa okote se sengo na prière no bisaka nzambe tie sengo na kati na nga longola ba mawa kati na nga tangu yo lata mawa olata mawa yeba ngo eza péché. Ce sont les 7 choses où le diable a tiré la carte à mon Christ. Aux à la paresse, aux à la orgueil, aux à la gourmandise, luxure est à la katinayo, l'avarice est à la katinayo, la colère est à la katinayo, l'envie est à la katinayo, biloko 7 wana so est à la katinayo mutu, o ezali sumu, o biso ba chrétien tantôt to ignoraka, anasilika kikaka. Nzambe limbisanga. Eza lisumu moka continuité yebaka keza na péché moko boye na kometaka o pe diable ko tchanga na salaka donc il faut na luka pe délivrance na ngona longo na kolongo na délivrance nini eza ka te passer yo tchanga maboko na prendre des conscience que na zaka colérique na bana ko senga nzambe longo na colérique na prendre des conscience que na zaka paresseux na ko luka mbongo te nzambe pesa nga courage ne ba pe ko kotaka ba sepe na ba ko luka na zala pe courage ne ba pe ndeni ba kendo salaka ba démarche mukanda yo vando zo sambe lo binzamba o pesa mukanda. Yo yebeta démarche monde basala kato vandi nzambe pena akeka na préfecture lokola korba ko pese Élysée ayemba moka biso mukanda yo za pareso ko sala démarche moko te oza pareso bindeni baluka te yo lobi na zo sambela nzamba ko pesanga nana posa na pambwama okopambwama ndenge ni il faut yeba oyeba ndenge ni bakenda luka bible lobi chercher yo za pareso oluka ndenge ni biso bana nzambe to so contester na biloka mabele na zo sambela na changement te mais na kati no za pareso ozo sambela oza mutu moko bando osamba ozala kaka mawa na mawa ondenge na ngate eza na leloko balati so ozala kaka mawa olemba yo mutu moko bolemba eza lisumu olemba donc olemba na yo penza olemba eza péché olata mawa okoma mawa donc ozomona lokola neti ke ndenge naza boye nga penza basekaka nga donc te eza lisumu. Et même quand on a la possession, il faut se séparer nango. La tristesse. Faut comment mawani. Senga kan nzambe pa nzambe nzambe che sengo kati nanga. Longola mawa kati nanga. Nzambe longola nga na kati mawa. Nazaki na bolembu papa pesa nga courage. Nazaki na lolendo papa buka nga mikitisa ngai. Nazaka lokola na yebite. Papa na linga ki boye longola nga ne ba ko partager na kabaka. Na lingi gourmandise na lingi nyonso sala kati nanga. Oh naza lixé me manga kana ba plaisir charnel na makanisa mabe na ba posa nzoto na makama mabe ko lula ko ina ba biloko na nzambe longola nga eza lisumu
nazalaki l'avarice oh nzambe eza komena mutu na tas d'esprit ya kocontiste na makambo oyo eza malamu te koséparé komanke bit nzambe longolanga na barichesse makama mokili nzambe se séparé nga kolere elataki nga nzambe naza mutu eza milimo tanto elataki nga milimo ya mai ya kosilika ya bazebola oyo esprit ekotaka na kati ya mutu nasilikaka pamba papa pesanga makasi longolanga koleriki naza mwana tanto besprit mosusu batiaka na kati ya bomoi na nga bayebaki ke naza na likambo te naza na pesho na kosala te mais pesho baye kotia na kati na nga nasilikaka nasalaka boye mpo na manke biti na nga papa longola ngai oh papa nazalaki mutu oyo nazalaki mutu ya koconvoitize na makambo ya basentiment papa na baposa na batristesse ntango yo oza mutu oyo oza na vie oza mutu ya basentiment oza mutu ya tristesse oza mutu oza na possession babiloko wana ntango oza na l'envie il faut luka kosenga nzambe papa longolanga basentiment inutile okomona mbongo yo wana kaka okokanga motema te okokosombela mboyo okosombi eloko oyo osombi biloko oyo okoka kosala te économie toza moto basentiment moko inutile c'est nini péché oza péché mpo na yo mokristo moto basentiment kobimisa mbongo pamba bamona yo okende kotia ofrande ye mpena moto otiaka ebele sentiment bamona yo moto ozwaka suka nango omona oza nango te molingi orgueillesse donc biloko wana epesa na kati nango tolongola biloko wana tolongola tosenge pai na nzambe longola biso na kati na péché parce que Adam azangaki bit ayoki makambo ya serpent amanke mbala moko bit na ye amanke bit ke babosani bit na biso nzambe apesi biso nyonso fo te bakobatela oyo nzambe apesi biso paradis na biso tobatela yango bit na bango eza babatela paradis oyo nzambe apesaki bango ntango babosani kaka bit bakometre ata bakometre erreur paradis elongwe kati na bango bit na bango ebungi bango ko manquer bit no te tango zana mokili ko manquer libala no te ko manquer chance na musala te ko manquer to nzamba pesi yo ko manquer parole nzamba tikeli yo te poso ko manquer yango o saliere bit na yo o perdre bit na yo o rater cible na yo amen hein? Amen. Yango partage to zaki nango lelo pona ko partager mama papa to partager ki tem nefse zaki mon hâte ezali mot grec oyo eza kolakisa biso na hébreu comme péché to partage na livre ya 1 Jean chapitre 3 vers 4 à 5 na livre ya Genèse chapitre 3 4 à 5 Adam na Eva bamankaki bit na bango bayebaki te ke toyeba kobatela jardin nzambe apesi biso parce que nzambe atikelaki bango parole yango nzambe atikeli biso oyo tozopartage na yo nzambe atikeli biso religion te atikelaki biso parole nde mutu eza na kati na loi parole nde eza na kati na écriture toyebaka eloko na kokosala eza lisumu eloko nazosala eza yango te yango nde eza cible na biso oyo biso toza na bit mpo tokota na kati ya bokonzi ya likolo mais le diable aye komankese biso tomanke bit na biso tosala baerreur topéché tosala mabe atia bamakambo mabe na kati na biso lolendo baorgueil makambo nyonso na cité yo po tozala na bit te makambo wana e empêcher biso tokota na bit na biso te na nzela ya chemin oyo tozokende ya royaume bokonzi ya likolo nzambe na lola pambola asunga yo oyebaka soki oza na kati ya biloko oyo ozalaka paresse ozalaka olemba oza moto oza paresse oza orgueilleuse oza gourmandise oza lixer oza l'avarice ozali moto ya colère ozala l'envie ntango oza na biloko wana kosenga epai na nzambe papa longolanga yango naza motu nalingi bamakambo ya bato biloko nyonso na cité eza kaka kosenga eza masumu evanda na kati na biso ekoki koempêche biso na biti na biso mpo torite tokende na chemin ya royaume ya nzambe Adam na Eve bamankaki biti oyo ndenge to partager na livre Genèse chapitre 3 na 4 à 5 bamankaki biti na bango parce que bazalaki na parole malobo nzambe abiseke bango mais tango bamanke biti na bango basali ezalaki posa na bango basali ezalaki basentiment na bango biti na bango ebungi mbala moko po bapeshe nyonso ezalaki ya bango elongweke mosika yango mpo moni biso ntango tosalaka bere oyo nzambe alobaki na kati na biso mpe ebungaka tokoyaka na kati ya lisumu ekoko empêche omona loboko na nzambe na lola pambola yo boboto na kombo na Yesu amen.